bonjour, na balandi na biso ya Deboulonné TV. Tozongi biso na journée ya lelo dimanche. Bon dimanche na ba famille nyonso na asi bolanda ki mama Deboulonné. Oyo na balandi te bakelanda na chaîne na biso Deboulonné TV na kati ya YouTube na biso. Pe ba oyo nyonso na ba s'abonner te bandeko na bo s'abonner massivement na kati ya chaîne na biso Deboulonné TV. De tozongi awa de tozongi bila politique te tozongi bila makambo ya social tozongi ba comment on peut vivre dans la famille. Ndenge toko vivre na kati ya ba famille ndenge toko vivre na kati ya ba couple na biso parce que tomoni makambo eza tellement be na kati ya ba couple bat mingi basala rassembla comme bazo vivre kitoko mais bazo faire kitoko te à côté à l'autre côté donc toza na ba difficulté mingi na kati ya ba couple surtout na bana na biso bala liboso na asi bolanda ki toloblaki mingi ma maman lelo tozo ko visika mingi ba maman te tozo ko loba o ezo ko conseiller na kati ya ba vie na biso privé bandeko na ngai na si onso bolanda biso na kati ya Deboulonné TV bandeko nyonso bana ba s'abonner te bo s'abonner massivement na kati ya chaîne na biso bandeko na ngai tozo lobela kaka makambo ya combattre wana ko libérer mboka na biso mais combat na biso pezo ko ezo ko basé pe na kati ya ba vie na biso ya bana na ba couple na biso yango lelo toye awa na asi bandeko nyonso oyo banano bakoti te bokota na kati ya Facebook bokota na kati ya Deboulonné TV bo s'abonner massivement tozo ko pesa ba sujet na biso lelo tokolobela moi tokozwa moi été na muke toko continuer yango à la prochaine bandeko po toza na tante toza na makambo ebele surtout lelo dimanche botala kaka eza ba préparation ebele tozo ko kotsa ndeko na biso oyo azali mobundeli ya mboka na biso oyo azali kotelema matin nyonso ko dénoncer oyo ezali koleka na kati ya mboka na biso Congo oyo nyonso ezali mabe vraiment tozokotisa ye na lina bandeko nyonso napesi bino vraiment bon dimanche elamu na babota na bino bamama ya biso oyo balandaka chaîne na biso Deboulonné TV bambote mingi bisika bozali bamama Bergen oyo balalaka te mpona kolobela mboka na biso napesi kati ya chaîne na biso CNT live oyo azali kosoutenir Deboulonné TV na pesi bino bambote na Congo Sika oyo ezali mouvement ya Congo Sika oyo bazali ba libérateur ya mboka na biso na pesi bino bambote na pesi sous peuple mokonzi bambote mingi na kati bozolanda biso na moment oyo tozokotisa ndeko na biso oyo tokopartager ne mwa moke sujet oyo makambo ya bana na biso na tina ba couple na biso. Merci. Allô, papa na biso 6600 volts. Oui, allô maman, Deboulonné, mbote na yo. Mbote papa. Donc papa 6600 volts en tout cas, tos yeux vraiment bien levé les lots parce que pour naïbi que yo posa très occupé surtout les lots dimanche pour na makambo na biso, mais les lots tozo basé mingi na makambo ezali social parce que tozo mona que toza na ba couple na biso awa toza mingi na ba difficulté na kati ba couple mingi ba divorce tel mais avec tel mais belé unité vraiment ils ont vraiment mingi tel ba couple belé mingi basala rassembler comme bazo vivre bien na kati ba couple mais il y a des choses qui est cachées vraiment na kati na bango yango le to yé vraiment total ça en direct na Facebook pour bandeko bazolanda biso bakokozwa moi eten ya idée kozwa nanu mwa muke solution na bakati ba couple na biso de suite au quotidien parce que to yebi ke ozali mwa ozana respect ozana vraiment na respect non na nini na koloba teme nini na koloba oza vraiment mutu oyo vraiment ozali papa vraiment responsable oyo okupesaka ba conseil malamu na kati vraiment ba famille ndeti ngamo nazali awa vraiment nazaka vraiment très intéressé vraiment na ba sujet na yo na ba conseil na yo yo na mona ki ke lelo vraiment ko kolobela peuple congolais na ba peuple africain nyonso o azolanda yo na tina ba couple oyo eza na ba problème solution ni toko pesa pourquoi ba couple oyo eza na ba problème yango lelo ko telisa bandeko na biso bazolanda biso. Merci papa na kokoti na kata chaîne na biso Deboulonné TV. Merci papa. Oui, ingeta maman mbote peuple congolais mbote maman na ndenge boyambinga ina kati ya plateforme oyo ndenge boyambinga na kati ya plateforme oyo ayope plateforme ya ba congolais to peut-être ba plateforme na bino en tout cas merci mingi. Merci. Alors maman ba problème na biso ba couple et bandaka déjà bokolo oyo tokutani c'est-à-dire moi c'est na mobali bokolo bakutana ki babandaki ndengeni est-ce que balingana kito ezalaki pe attirance physique nyo surtout wana et contact est-ce que yo mobali ko étudier ki moi sina malamu alingaka nini azalaka ndenge nini o étudier ki mobali na malamu azalaka ndenge nini alingaka
ndenge nini atambolaka ndenge nini la plupart des temps biso mibali et des fois même basi mingi selon coutume tope selon tant mususu ba mentalité na biso bolingo penza eyaka penza na premier lieu te ezande likambo ya feeling ya ko sentir mobali wana abecho la kati ya miso ta ekembala mona kati ya motema to mwasi wana to mobali wana asali la même chose les mêmes effets na nzoto na yo mbala koko au démarrer na ye mais total akate likambo ya kosolola ya kodialogue to ya koétudier moto ya koyeba motu oyo azali ndenge nini soki na vandi na ye est-ce que kosimba te comportement na ye ezali ndenge nini omoni. Alors ça c'est la première des choses. La seconde chose, la plupart des temps mibali tolandaka mingi kitoko ya nzoto na ba forme. Bon en tout cas surtout côté ya ba mama congolaise nzambe agata bino tellement makati ke biso mibali la plupart des temps tokoya ti ekei pe na libala côté ya basi hélas batalaka mingi malheureusement na ya ko remarquer na koki peut-être ko se tromper na zali moto mais na ya ko tala eza d'abord facteur financier facteur ya mbongo mutekotaka en premier lieu mais tiko otamu so yo mwasi otali facteur ya mbongo eza ko assurer yo orobike no mobali fona bala parce que opesa ngai stabilité. Est-ce que ozali heureuse? Est-ce que okozala heureuse? Est-ce que na moment oyo tinding bobala na ozali heureuse? So ozali heureuse te kanisa Luka moyen de la dialogue, il n'est pas trop tard, omoni, c'est-à-dire moutoupe a oui pour changer. Omoni, to mona ka papa simi sizango na atuka limsanga na soko ni tabisika oyo si je ne très vraiment très intéressant parce que mingi babala ni na sasi ke mobala lingile msusu mwasi makasi bien mwasi lingai mobali makasi bien moko na bango msusu mwasi la na Afrique mais amoni ke mobali azana poto la msusu na Afrique azala ki mwana chéri na ye oyo asa ninga makasi mais mobali wana tirera attention na mwasi wana po alinga ki abala ya linga na bolinga solo mais mwasi aye na poto tagele po na ba citation ya famille na ye azoko abazana eloko te amoni ke mobali azana poto alandi ki mobali la msusu na profil moko boye ayaka na poto. Est-ce que yango tizo causer bi ba biloko mususu bolingo ezate mais à cause de citation ya famille ayeka na libala wana mais azana bolingo mobali wana te. Est-ce que yango tiko causer bi ba problème bele mutu azana bolingo te mais avandi kaka mais bolingo ezate siko à partir à wanto kosa nini. Alors justement les problèmes yango wana biso ba congolais justement il va falloir wana za mwana ngai lobana papa. Alors, biso ba congolais justement to ana esprit léger au point que boyokaki yango Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila alobaki je n'ai pas réussi à changer les Congolais. Oui. Bon, tokoki tamsu ko tomboka mais il y a quand même moi par mukiele kete ata 10% ya vérité na kati. Omoni, c'est-à-dire et peut-être tout ko la changement ya ba mentalité. Ndeko mususu komona a souffrir na tellement na Congo, asa la moitié de la mobali bande ko ngai. Na eko chola ba congolais te, na eko finga te, na fait ko finga. Ko manquer respecter, mais na lingi te tout ko raisonner ensemble. Omoni tolo akaka te soki likambo komeli biso, qui ezali seulement faute ya basusu, mais ezali la plupart des temps pe to ana moi par ya responsabilité. Par la responsabilité na biso ezali nini? Ozalaki na Afrique oza ko souffrir. Ozwi mobali toyo mobali ozwi mwasi azalaka na poto. Tango komi na kati ya poto, eh ben luka moyen ya ko changer ya ko lobake non, nzamba pesi ngai chance. Ke nazo mobali azali na poto. Au départ na lingaki peut-être pour na tine tali bongo stabilité parce que zali mobali ya poto mais chance ya kambala moko pourquoi na ko maintenir yango te na maintenir yango umela et pour na maintenir yango eloko ni sengel na sala na refaire peut-être éducation ya mobali na ngai ce que éducation mobali na ngai eza malamu te to pe na changer attitude na ngai ya kolobake non chance pe sameli ngai chance ya sika un nouveau départ ndenge ni na ko manager siko poete eko ko umela omoni parce que ndeko mobali oyo bali mwasi ya poto ndeko mwasi oyo bali mobali ya poto soki o continuer na attitude na yo peut-être ya jeu ndeko ozwaki mo sous forme ya jeu oye na kati ya poto to mobali akitiki sasa abali yo ayeno na kati ya poto eh ben un jour ekosila tango ekosila
ya solo assistance sociale azali to ba assistance sociale bazali bakopesa yo mbongo bakopesa yo ndako me ndenge mene ya yembaka mwasi ata azali na mbongo kasi soki azali na mobali te ezali susi ya mokolo na mokolo okokoma balo mibali nyonso bolimbisanga bandeko na eza manque de respect te bakobanda kobeta yo lokola balo babeti oke na gauche babeti oke na droite babeti oke na nord sud ouest est oyeba liso esika okende ozali te mpe mobali mosu akobala yo lisusu te parce que okomi mobali ya bato nyonso e pardon mwasi ya bato nyonso mobali mpe yo mpe ndenge moko soki ke attitude na yo eza malamu te mwasi atiki yo basi misusu bakobanda kobanga yo après koloba bon mwasi afrika ayebi ndenge bafutaka facture te aprofite na ngai et tout ça mais soki ezali faute na yo ben basi mosusu mpe banda kobanga yo mpo babala yo mpo bandima yo babala yo ekozala mpe mwa difficile okokoma mobali ya basi nyonso tu esika okende kozwa maladi oyebi te esika mpe okende kozwa problème spirituel oyebi te esika okende kolia biloko mabe mpe oyebi te alors yango wana eloko nini esengeli kosala eloko esengeli kosala ezali ya ko se prendre au sérieux ya ko prendre couple na yo au sérieux ya koloba ke bon chance epesameli nga sikoyo eloko nini esengeli nasala ndenge nini nakoki koaméliorer c'est-à-dire na corriger bafaute na ngai ya dépassé ete nakoka kosala makambo sikoyo cette fois-ci malamu mpo ete vie ekoka kozala mpe souriante mpo na ngai mpo na nini parce que bandeko na ngai nyonso tu wana ebandaka na confiance la plupart des temps mibali toza na confiance te basi mpe ana confiance te tolongola na esprit na biso ke mibali nyonso tu baza mibaba mboa mibali nyonso ba mibali ya mobulu non mobali na yo soki abandi kosala mobulu peut-être ezali yo peut-être mpe koki kozala ye mwasi nyonso abandi kosala mobulu ndenge balobaka matiti soki etondi na kati ya lopango ezalaka toujours faute ya mokolo lopango omoni mwasi na yo aye auti Afrique to mwasi na yo obali ye awa yo esengeli oimprimer quand même direction parce que nzamba apesaki au pouvoir wana alobi ke okozala na domination sur mwasi na yo okozala na domination sur mwasi na yo pas mpona kodomine lokola dictateur mais okozala na domination likolo na ye mpona kobatela ye okoyeba koprotege ye okosala ke azala partenaire na yo plutôt que babenga yango nini plutôt que esclave na yo omoni d'où le changement ya mentalité balombo baza koloba bokola bano yo mwasi oyo ngai na bali na mbongo na ngai atutu na ngai soki nakendeki wapi soki nazalaki wapi te ndeko na ngai mwasi na yo azali complément eva soki azalaka koexiste na adamu alobaki oyo misuni ya misuni na ngai mikuwa ya mikuwa na ngai aza partenaire na yo azali boyi na yo te azali mwana na yo te ete obanda kokonte misuni na nzungu yo tata na kati ya ndako kontaka misuni na nzungu ya mama bazali bandeko na nga bondimela ngai ezalaka te yo papa ozwi mbongo oliokamata mbongo ya ménage opesa epai ya mama yo moko ozokende kosala baachat na France ozwi voiture namona yango bandeko na ngai ozwi voiture oke na France olongwe Suisse okei na France oke kosala baachat parce que kuna eza un peu moins cher yo moko ni madame kuta pona ni madame apona genre ni madame non sala nyonso na mwasi na yo tia mbongo likolo ya mesa basi kombi bamonaka mbongo ya mibali mbongo ya mobali ayebi ate mbongo likolo ya mesa mama pate oyo aye likolo ya mesa bon ndako tokofuta boye courant tokofuta boye oyo etikali tokoki kobomba parce que 1 plus 1 égale 1 1 plus 1 égale 2 te mais ndeko ya mwasi to ndeko ya mobali ya koya wuti Afrique ba ale okomona ono tokabola moitié kutu penza pe eza nango penza kaka pe mabe te mais ntango kobalani bokomi mutu moko sikoyo mpona nini kokabola moitié omoni bosala baprojet ensemble ke non ngai naza na posa kotonga ndako na Afrique ok oyo ya yo ezali ya ngai oyo ya ngai ezali ya yo mais tomonaka nini okamati mbongo ya ménage nalobelaki bapapa nabeti kota bapapa carotte babengaka nini baguette sikoyo nakendanu kota bamama mama azwi mbongo ya ménage ya kosomba biloko ya kolia okomona aza kodegre nango azosalaka likelemba na kobombama non mama ntango ozosala likelemba sangisa associe mobali na yo
mobano peut être un peu plus de mbongo bosaleli kelemba po bosala un projet d'ensemble mama nyonso tu asalaka likelemba na kote na ye papa nyonso asalaka makambo ya kobomba makote na ye bon kamera jour mosusu boye bakite koti na kati ya ndako nani yango yo papa oyo nani yango ayebisaki yo ke mwasi na yo akosepela na bakiti wana bakiti oyo mosusu mwasi na yo azomona yango mpenza vilain asepeli nango te boponi ata ensemble te yo papa okei oke kosomba bakiti yo papa simi 600 votes donc excusez nga nazo kolance message na komanda na biso oyo azali babe masomo na asi azolanda nga na sikoyo aza na Facebook awa à la prochaine semaine prochaine babe masomo préparé oya kopesa biso baréponse na basujet na biso oyo tozolekisa na papa na biso mobundela mboka simi 600 votes papa babe masomo ozolanda nga na kati ya Facebook merci na bandeko nyonso bazolanda nga na Facebook nasi bozolanda émission na biso ezali tellement chaud tokozwa mwa te moke me bokolanda yango semaine prochaine dimanche prochain ndeko na biso babe masomo préparé vraiment oya korépondre na baquestion oyo bandeko bakopose na asi bandeko bakobenga semaine prochaine tokocontinue émission na biso tozotika papa na biso kocontinue merci papa nanga kocontinue na yo malobo ozolanda ozoloba bandeko bazolanda yo merci papa ingeza mama donc ngana banti tous les deux côtés esengeli ya kosala ba concession omoni mama oyo aza kosala likelemba côté papa oyo aza kosala likelemba ya côté mama yebite papa oyo afongola compte na l'étranger mama yebite mama oyo afongola compte à l'étranger papa yebite totika attitude wana pona nini parce que 1 plus 1 égale 1 mutu na akosala makambo côté na yete normalement couple lokola 1 plus 1 égale 1, il faut binomi balé, bo sangsa makambo parce que ba projet boko sala, kosoma bilamba pona maman. Par exemple, ko ba bon, si vous tient par exemple carte maestro, carte Mastercard, mais il y a prépayé. Yo maman na teli yo par exemple 100 € par semaine. Ça est bon, peut-être par rapport à niveau de vie, na Suisse, na habité na niveau de vie, il y a niveau européen. Au moins, papa paye, na tie, moi 100 €, moi 100 francs suisses, 100 € à peu près. Par semaine, pona, besoin, yanda, besoin à nini, tout ça, besoin à peut-être, moi, et l'autre, c'est na somba, tout, voilà, yo qui besoin. Il y a toilette, vous payez café, na kati ya un café et aucun na toilette. Ozomona. Donc papa Simi 600 est-ce que dit ozolo baboye eza na basi o baza maltraité pe na ba couple bazali belé awa balobaka te bazosala semblant eza pe na mibali oyo azokosala eloko moko te na vie na ye azali maltraité na mwasi na ye na kati surtout na kati ya diaspora bazali belé est-ce que ezali te papa oui, justement, donc il y a un baki na ebandeli. Yo papa, là ta pantalon en tant que papa, soit autorité na yo, affirmer autorité na yo, pas dans la dictature, mais dans la droiture. Il y a pour dissocier aux ezali faux, na aux ezali vrai, aux ezali mapé, na aux ezali malam. Yo pe ma responsabilité na yo ya maman. Ko bosa na te que papa azali mwana na yo. Amata, akita. Azali mwana na yo parce que bino ba bobota kabiso bino ba bo sala kabiso pendant 9 mois tant to bini bino ba to avec amour bo pakola kabiso mafuta bo sa ko yembe kabiso nzembu to se calmer ngana za ko yoka mongongo ya mama na ngai akoloba na ngana monoba mboka na biso akoloba na ngai calme-toi papa calme-toi hein lemfuka tata lemfuka soki na siliki donc bino ba mama batu bobota kabiso bino ba mama batu bosala kabiso na koko mana ngai ngambe mais moi sinanga na ndaku asa d'abord mama na ngai yango wana ngai nazali très allergique net na ba taliban oyo baza kofinga ba mama na ngonga ona koloba que nazali traducteur assermenté auprès ya ba juge o baza ko juger ndeko ba ote ko beta na France pour na nini à cause ya lolemo na ya mabe ngai esala ki ngai choc ya ko mona mobali te waza ko sokola mama o ya bota ka biso bandeko na ngai alors bandeko ezape maltraitance o mama de Boulona Ruby mibali mingi basi mingi baza maltraité maloba nyonso ya salité oyo
par exemple tozomona mibali misu bazobimisaka na Facebook aza kofinga bamama na banzoto ya bamama na bango maloba ya salite oyo mibali oyo lokola mobali oyo baote kotuta na France wana aza kobimisa ya salite contre bamama nga nazali très allergique à ça eza mpe maltraitance donc bandeko na biso ya mibali vraiment yo mpe mama meka ata na nzela ya prière parceke nga nandimelaka pouvoir ya prière ete nzambe atouche motema ya mobali na yo nzambe atouche motema ya mwasi na yo mais changer mpe l'air moko mpe mo attitude omoni mobali soki tout le temps volage tout le temps libanda tout le temps nini mokolo mosusu mpe lata elamba wana ye alingaka te wana omoni elamba wana mama elamba wana ye alingaka te wana lata yango l'air moko mpe nolata yango peti mpe na maquillage okomona kaka okamwa kaka bar tomona yango na bavoisin yaya mpenza alati elamba wana papa alingaka te ale tokotala kaka boye mbala moko tata ye wana akomobetitabetaka baturu wana momi otambusa na likopa quelque part momi azokende epai wapi akomi kobetaka baturu tout ça donc tout ça c'est pour dire aussi que bamama toselesaka ale te mobalani ebandaki bien mbala moko mobali abandi kodegute ntango mosusu mpe yo kote na yo oza kosentritenir malamu te faut koyeba yango par exemple citron kofrote mapeka l'air nyonso ntango osokoli bien na savon kofrote mapeka na citron olumbaka solo te ndeko na ngai bolimbisa ngai ya biloko oyo na papa simi 600 vote oyo esengeli oloba mpona conseil moni biso oza bantu tozwaka makambo ndenge tozomonela oyo ezalaki na kala bui toza na respect mais biloko mosusu fo kotanga yango na nkombo nango mpo moto akomprendre misu bakoli na bafamille bapesi bango conseil wana te ndeti biso oyakili baparent bamama na biso bakosi bino boyebika toza bantu bavérité mosusu oyo akofungola mwana mwasi bazwaka te ya kofungola biso te tozi koapprendre yango kozala bamikolo basera mikolo bazoyebisa biso ke mwasi akovanda boye na libala mwasi akosokola boye mwasi akosala boye mais mingi bazwi okazio wana te donc il s'agit olobaka yango papa na ngai il faut kolobaka yango mpo moto akona ndenge ya respect moto akomprendre tozolobela nini merci. Merci maman en tout cas, merci beaucoup vraiment de la permission wana. Na koloba biso batata sikoyo. Biso batata ovandi na mwasi, ozobimisa mopepe na yo libomo liboso ya mwasi na yo. Omoni atala tango amonaki keno, c'est vraiment a omono lokola star. Olati kitoko tout ça nini mais tango bokomi na kata ndaku, oza ko ba comportement na yo, ba attitude na yo, et komi ko sala ke mwasi akomi ko dégoûter. Moi ça bandi ko baye ozomona tout comme pe mobali pe omona bandi ko est-ce que bino mibali bo papa simisi est-ce que bino mibali to saka na dialogue na ndaku est-ce que mibali boyo ka sur moi ça zo pesa au conseil na biso moment to za bantu est-ce que boyo kaka ya solo omoni mama justement na bandaki na confiance mais confiance pe eyaka par rapport à comportement parce que ezali ndenge yo za ko se comporter ndenge moninga pe au bout d'un moment a kopesa ro continuer kopesa ro confiance ou bien a kopesa ro confiance c'est pas amoni que comportement déjà bizarre alors dialogue c'est très important dialogue est très important mais il ne faut pas de dialogue faut pour nappeler les moments mais est-ce que les papa simi si ça va esape mutu soko fa sa mutu bozo solo là mais mbala moko suka kana discussion est-ce que moi te le misaka pe basi moko ke moi ça comme na été délaissé azokipe na été ata moni mabe pa na yo azotika na même chose kota mobali ata moni on beke ngo azotika pa bike et que causer bango discussion là ndako est-ce que roza cause wana te. Alors justement ndeko na ngai ya mwasi ndeko na ngai ya mobali tosala kanini okeko luka pasteur aya ko concilier bino eza mabete ezali toloba mutu na mutu alingi kozwa raison abima un peu la tête haute. Alors boza normalement a besoin à moi interlocuteur extérieur et ça la rappelle moi bien mutu moko ya extérieur ayoka ni sibino asali ke moko ayoka moninga ayoka moninga poni mais ngai na bandi faut ko éviter batouana mais faut ko zoa peut-être un papa un oncle une tante mutu moko penza ya
confiance oyo yalike likambo ya nani ya par exemple ya détournement to contournement likambo ekosalema te napesa bino exemple par analogie bandeko na ngai bomona bato babengisa bapaster paster ayeboye ba omona paster ale bolimbisanga komokindu muna mama voilà ayaki kopesa conseil mbala moko akomi mbanda faut pas oyo ambili ya bene moto atindaka akomi nde mbanda omoni alors tout comme pe mama moko ya aya kopesa baconseil mais omona pa mama wana ale akomi kobima na papa alors ngai mpo na ngai il faut peut-être kozwa mutu moko ya famille oyo bomonaka azali sage calme omoni oyo akoki kokota d'un côté ou de l'autre te akoki koconcilie bino mais au-dessus de tout mpo na ngai lelo oyo les paroles ne s'envolent plus tokomi na technologie papa aza na whatsapp yo oza na whatsapp salela ye audio ale okangi telefone na yo mokolo na peut-être oyebisi eke okozala epai ya bapara na yo okende kotala bango okende kotala bapara na yo to okende kotala membre ya famille to meme okende bacourse butu wana osaleli ye audio alors ntongo ekotana akoyoka audio wana akoyoka yango ntina suka akokata yo te po soki ke bozodialoge boye ekotia peut-être conflit ekotia matata esuka kaka na dispute bopanzani moto ake na nzela na ye par contre soki osaleli audio kala ezalaka lettre ntango osaleli moto lettre akotanga ere moko asiliki atiki nanu ere moko omona kozala oblige azongela aloba me ye akontinue koloba nini eloko nini yango alobi lisusu ale akoluka yo akoyoka yango ntina suka et ekozala avis na yo mais sala yango avec amour sala yango dans le sens que voilà pona ke boyokani ekota omoni alors ya wana nga nalingi mpe ke baselule esalemaka na kati ya bakartier na biso na kati ya baplateforme na biso ndenge mama de Boulonné oza kosala mpona kopesa conseil na bapapa kopesa conseil na bamama epai ya bapapa même na niveau sexuel bandeko bopermettre ngai est-ce otunaki mama soki mama aza na envie oyebi te soki mama alingi to alingi te omoni éducation ezali te est-ce que mama alingaka ndenge nini mpo bandeko voiture automatique na voiture ya manuel bakumba yango ndenge moko te ndenge moko na biso toza bamashine oyo nza basala milimu nde eza na kati ya bamashine wana chaque machine eza na fonctionnement na yango est-ce que bosala dialogue mpo tuna mama ndenge nini afonctionne est-ce que mibali ya bakongole est-ce que bazalaka na dialogue justement yango wana fo tolongola yango tokotisa dialogue fo koyebisa mobali na yo keno nga na fonctionnaka boye na fonctionnaka boye oyebisi mwasi na yo keno nga na fonctionnaka boye na lingaka boye c'est comme ça que ça va marcher omoni parce que moto akoya na nguya na ye ekozala plus de la souffrance de la douleur plutôt que autre chose bandeko bondibela ngai au bout d'un moment à la longue ekosala nini lokola tozali bato pulsion ekomata na motu soki moto naza fidèle ou bien asali dépression soki akokoka te komona ba abimi libanda mwasi akingandi adekone mobali akingandi adekone non attention bandeko na ngai tosalaka dialogue tokolisa dialogue tosololaka omoni et puis totrouve tozala bamédecin babengaka bango banani bamédecin de famille toyebaka kosololanaka na bamédecin parce que na bamédecin bakoki koyede biso par exemple bacomprime mosusu oyo eneutralisaka baflatulence bagaz na libumu ezali mingi omoni faut koevite mpe biloko nyonso ya gaz par exemple bapoisson gazeuse nyonso oyo ebengami bière tolobi te bomela so bière te mais batraitement ezali oyo ata soki ozali komela bière non seulement ekovimbi so libumu te tomonaka batata mingi libumu mpenza ondira kobota lobi bamama mingi libumu mpenza ondire kobota lobi bandeko bolimbisa ngai mbala mosusu mama ya mwana na ngai tozali kotala télévision tozotala na écran boye mama ya mwana na ngai congolaise ateli wabi mais mama ya boye libumu mpenza ekiti likolo ya bière on dira kobota lobi mais yo papa bolimbisa ngo komata ndenge nini nga na seki mais eza réalité bandeko na ngai soigner apparence na yo ntango mobali alingaki yo ozalaki différent ntango mwasi na yo alingaki yo ozalaki différent star et tout ça okomi na ndako ya solo ozwi stabilité mama azobongisa bilamba mama aza kobongisa biloko ya kolia mama aza kobongisa ndaku mama tie yo à l'aise
mbala moko libumu eye attention sala moi sport matakata ba escalier ndeko na ngai sala ta fitness et puis ba comprimé ndenge na lobi wana ya ba traitement wana ezali et puis na kati ya toilette okoti na kati ya toilette ba produit lelo neutralisera ba odeur ezali otie yango okoti na toilette madame akoti na toilette okoti na toilette mobile na akoti na kati ya toilette on dirait penza neta kufa eza ko boma bolingo muke eza na biloko ebele oyo esengeli to sala kanango quand même attention mais papa Simi 600 votes est-ce que bino bibande boza wana est-ce que bozo permettre basi ni baza wana fin du mois est-ce que ko mema moi sinon na salon te akene ko bongisa ta suki na ye asa mo maquillage na ye asa opisa ta argent de poza ko sala pa biloko à partir biloko wana est-ce que moi si pa ko sala te ke akoko sunga mobile mais là suki moi ça zo mona yango te moi ça soka za boti de ya bana pa na yo esili akomika moi si moko kaka mama ya bana na ndaku donc asa kuna te moi ça ko tia akobonga mandenge ni soki mobile soko ko sunga ye te na quelque chose. Oui, justement, mais dans le cas où les bandits, Nassina pesa les personnes et bandits dans le baki, déjà il va falloir beau solo là. Et la dictature, mais ils allaient harmonie. 1 plus 1 égale 1. 1 plus 1 égale 2 te bandeko. 1 et 1 égale 1. C'est-à-dire, il y a un moitié de bokomi mutu moko. Bato batanga la Bible za ko lobake, moi na mobali bakostanga na bakoma moto moko. Mais tozo mona ndenge nini? Bazo sala moitié mutu afeli côté nae, oya ke côté nae moitié double. Non, bande ko ngai. Tangu suka santé komi, to les 10, to les 9, bote mbongo likola mesa. Madame Paté mbongo likola mesa. Mais to mona ka mingi ezala ndenge nini? Mbongo ezokwea mutu na mutazo kipe makambo na ye mutu na mutazo sala makambo na ye tina kata libala mobile komono zopesa 50 francs par mois 50 euros par mois faut arrêter avec ça yo mobile opesa la moitié 50 euros le reste ya mbongo ali okangisi ozosomba lupango ozotonga ndaku na Congo mais ozotonga na ndenge na yo bandeko moi sito mobali bo décider à vivre ensemble bo sangisi makila bo boti bana bo komi mutu moko lupango na yo eza lupango wa mwasi na yo lupango wa mwasi na yo eza lupango ya mobali na yo bandeko yango to mona ka na kati ya ba vie na biso na niveau ya Congo c'est terrible bandeko na nga c'est terrible ya komona ke mobali akufi babengani mwasi ayende nga yelaki ndenga yaki na libala pendenga kozonga abimi kozanga lupango abimi kozanga eloko moko biloko waneza kokoma parce que mobala za kosala makambo kote nae mwasa za kosala makambo kote nae ok ozosala makambo kote na yo mais est-ce que bongama ki malamu alors soko bongama ki malamu bokabone na mobali eh ben ok. Par exemple, vous allez vous dénigrer, mais je vais dire, pendant toutes ces années, pour dénigrer, quand on a moukié, na mbongo na yo, to mbongo na yo, vous allez vous garder de côté. Et vous allez nanda vous lier malamoutin. Il y a bon, en tout cas personnellement, ndako na lia kanakati ya Europe mobimba, à part penza ya famille na na koti na lié, bandeko, honnêtement, eza mi balé. Eza mi balé. Na kati ya Suisse mobimba bandako ezali mibale seulement et pourtant nazana bami mais jamais na sala ka ngote mais to kendeke pa ya bami tango babandi ko lia ozotela biloko bazolo lobi mais nzambe nanga mobali ya sala ka terrible a gagner ba salaire sala ka tiba 18h moi si pas bête à la moussala boya bête à la pe ba neto tiba 22h mais sur hôtel ba ko lia ba boulette de viande mi colonion so fricassé oyaki 2 semaines après ta oye pa na ba fricassé donc ozomona bazako vraiment bazako lia mabe or alimentation ça la fait santé na biso mais malheureusement bazako lia mabe tout ça pour na nini parce que moi ça ko construire côté nae mobala ça ko construire côté nae mobala ça ko dénigrer mbongo ya famille azosala makambo côté nae moi si pas ça ko dénigrer mbongo azosala bali kelemba pembeni pona nini poete ako kotonga me na kilonde sans que mobali na ya yeba arrêtez avec ça oui papa Simi 600 votes siko moi na zone ya tala pour le biwana siko pourquoi bino ba papa tout le monde a ngopé na vivre bien ande ko mama de boulonner vivre bien na ndako na ye no na zone ba point wana eza mibali mingi po soki papa to sa ba course okomona papa azo sa ba course so biloko moko na soka pesi mama mbongo ndam sa ko pesa akota ma marché ndam na 200 euros mais ye moko so ake marché 200 euros wana zo sala course ya please pourquoi comportement wana ba papa bosana yango soka pesi mama mbongo so calculer que
Ah, soba boy, là ce moment on peut essayer aux gens on compte que tant on ça ba couper ça bon côté. Mais pourquoi comportement on est on bino papa bo manifester na kati ba maman. Alors juste besoin de éducation. Oyebi on ne peut pas donner ce qu'on n'a pas. Ngai soki na fandi na ba parents na ngai, ndenge na fanda na ba parents na ngai. Nazwa oyo ba parents na mona ndenge bazali ko se comporter yango nazwa ki omoni donc ngai par exemple papa na nga za obenga mama na ngai na prénom na ye papa na ngai par contre mama na nga za obenga papa na ngai les frères tellement na likambo les frères donc ozomona oyo nga nazali ko mona yango pe nazwa soki en tant que mobali nazalaka na susi kolamba te eke nayebi kolamba c'est parce que nazali komona mama na ngai ndenge nini aza kolamba depuis bomwana na ngai navandi wana lokola tozalaki na cuisine américain c'est-à-dire cuisine ekangamaka na salon navandi naza kotala mama ndenge aza kolamba na reçoit pétrole ndenge nini aza kolamba ndenge nini atie mafuta apres akamati bamatungulu atie apres akamati tomate atie abelisi tomate naza kotala omoni alors bandeko oyo batiaka mbongo ya salaire likolo ya mesa te c'est parce que baboti na bango mpe bazalaka kovivre ndenge wana mbala moko mwana aza lokola na mwa dictature bana misusu bakoli na papa te papa mikufeli avant bana misusu bakoli na papa te parce que papa na ye barupaki ye do bahapaki ye dongi na babe onini babendaki ye na mwasi moko boye ya ndumba peut-être avanda na quartier azwi papa na bango mama tikala yolela mwana akoli na papa te mwana akoli ya mpe à la dure mwana wana mpe ntango akokola ata bali akokola à la dure mais yo mama ozali sukali ya famille mama ozali douceur ya famille boyebi kozala trop caractériel na kati ya ndako papa oyo azala déjà intimidé bazalaka kobeta ye na baparent parce que baparent miso mpe bazalaka kobimisa kanda na bango sur bana akobimisa kanda na ye likola kanda soki eleki papa mosusu ndenge akobeta bana mwana na aza traumatisé ntango akutana na yo mpe mwasi oyo ozalaki na vie dure et que aux appels trop dur eh ben à cause fermé à komikanga oni boli bisabai bandeko na ibisandeko ke na obenge plus tard voilà merci alors donc bandeko na ngai ngana bandi ezali kambo éducation bo solo na ba parrain mama soko moni mobali ata ko se comporter bongo yebisa parrain bongo soka yebi papa bongo sikoyo mwana mususu la mususu ba famille mususu ba couple mususu bazobanga koyesa ba parrain parce que bazobanga ba situation na bango bima libanda siko soki ba yebisa ba parrain te ba koyebisa siko nani ba situation alors justement ça là papa audio les autres sont na WhatsApp ça là papa audio akoyoka ngo ça là papa audio soki azali ko considérer yango te alors na moment wana bozwa un conseiller matrimonial oyo azali neutre omoni avec les risques quand même que bon tozali batu conseiller matrimonial peut-être mais na limite awa il y a des professionnels bazali penza professionnel ba conseiller matrimonial oya ba commune wana akotia bordel na kata famille na binote omoni mais en tout cas soki bozalaka na parente oya bandaka na bino depuis mariage soki bozalaka na parente komekate o un ami mais ezambe na ba parents mususu batie ba couple na des autres non yango na lobi ke boko mekate ya kolukake un ami aya kopesa conseil to asala boye to nini non omoni kolukate aya na katikati omoni par contre ce bozalaka na parrain solo na parrain soki bozalaka na parente bon en ce moment là peut-être un côté matrimonial doit s'imposer et na moment oyo ya azali prompt ya koyoka yo olobi ke non écoutez tokoki ko continuer boye te nga na lingi yo na lingi libala na ngai na lingi yo na lingi famille na ngai mais voilà nga tango ko kali sauter ou bien nga mutu na ko m'affecter ou quoi que ce soit alors faut luka de l'aide omoni to senga tara ne devait pas conseiller matrimonial to solo là ozomona parce que ce ko lobi ke bo solo la bino mi balé et comme makaka na dispute et puis divorce ezali envisageable te bana yanga na bazana katikati ba ko sala nini ba ko telengana bana yanga na bazana katikati éducation na bango et ko ipe ko beba amour équilibre oyo
sécurité oyo bana basantaka ke non parce que papa azali wana. Est-ce que discute problème ya papa simisi vote donc na biso na suka émission na biso bande ko nanga na asi bo suivre la semaine prochaine parce que to ça va mebela ko sala bande ko nanga bote l'émission qui toka bande ko meto za na tate balani na biso ya Facebook na zo mona bino vraiment ingeta bana mfulusi vraiment bo sala kaka wana na minute to tika nango. Est-ce que ceux qui ont un problème il y a couple est-ce que ils sont obligés faut y sa famille na yo? Non, il faut pas. Il ne faut pas. Parce que Bandeko, boyebi lisolo ya Daniel. Daniel po asambela. Asalaka erreur moko amataki likola balcon na ye. Alors que roi Nabucodonosor apekisaki ba Israélite basambelaka. Apekise bango basambelaka nzambe na bango. Par contre alingaki ete bato babumba mela bikeko oyo ye. Alors Daniel erreur moko asalaki amataki likolo ya ndako ale abandi kosambelaka. Abu Aba Adonai, Abu Aba Yesrishala. Allez, banani batu ya Nabucodonosor, ya roi Nabucodonosor, bayokaki ale bakangaki Daniel. Ko kanga bakangaki Daniel nde ba ko tshena libulu ya lion. Bandeko, olingi ko régler ba problème na yo, kanga porte na yo. Ndenge Bible zoloba olingi osambela kanga porte na yo sambela dans le secret mais ko banda ko sambela ko ganga ka en public te à moins que ça na kati ya église mais obimina balabala obimana balabala ya lilokola obengi famille na bino na mboka. Qu'est-ce que vous en savez que famille na bino na kati ya mboka eza ko sepela na couple na bino boyebi bandeko parce comme ça ba tumité mama be parce comme ça ba tumité mama be ndeko musuba bazali ko souffrir na niveau ya mboka kuna na niveau ya pays ya RDC bino na couple na bino bozali awa na kati ya poto bozwi matata boyebi na bato ya RDC. Qu'est-ce que vous en savez peut-être que eza na bato ko bazali ko sala plan ete bokoma na niveau wana tango bino bozali ko yebisa bata famille na bino eza lokola bozo pesa bango température bakomi na niveau oyo to sala boy pour être to casser bango comme ça biso nous surtout to kokana bolandinga i peuple congolais bolandinga il faut pas obanda ko raconter et pas ya famille na bino oko raconter na mutu moko mais oyo mutu mona ka ke aza mutu ayi ko bomba tekele 2 alobaka mingi te ngana ibaka noko na biso moko boye nani ya mama na ngai oya boti ngai ya na ya mobali azalaka soki oke kolobela likambo atie mutu na se l'air moko pe aza komi kwanza na ye mungongo osalaka allez atie na ye mutu na se aza koyoka yo titi soko silisi apesi yo conseil en 4 phrases point ozomona. Donc ngana bandi bato wana bakoki kozala idéal mpona kopesa conseil to mpona peut-être kosolola na mobali. Alors faut koluka mutu moko un sage oyo alobaka mingi te mpe aza na comportement ya malamu au moins na kati ya famille toyebi ke noko akobalukela yo te akobalukela mwasi na yo te et puis tata mwasi to mama leki akoki kobalukela mobali na yo te olandi ngai d'un côté ya mama na côté ya papa oponi bongo ntango oza kosolola ye akoki kobenga na apesa titre d'exemple akoki kobenga mobali na yo omoni mutu azali côté ya mobali na yo akoki kobenga mobali na yo noko na ye to tata mwasi na ye akoki kobenga ye akoki kosolola na ye vraiment dans le calme ekozala te ke yo ofundi ye non ekozala likambo omiyebiseli ye ke non nga na bandi na kosenga conseil mais mutu mpe akopesa conseil wana akopesa conseil na ndenge ya mayele na ndenge ya kozala malamu na ndenge ya kozala na boyokani omoni na ntango matata ezali comme ça au moins bozali sûr ke moko akobalukela moninga azali te mais ami te famille te attention parce que boyebi te makanisi na bango ezali nini. Msubi balingaka mobali wana te msubi balingaka pe mwasi wana te bako profiter na sima wana non justement yangwana il ne faut pas kobenga famille opposée omoni yo mwasi ale obenga mutu moko ya famille na yo abenga mobali na yo mobali na yo déjà va le prendre très mal akoloba tozofunda ye na famille na yo omoni yo mama benga mutu ya confiance oyo ya famille ya mobali na yo ekoki kozala noko ekoki kozala tata mwasi moko oyo alingaki yo mingi to alingaka yo mingi to boyokanaka malamu bon eza fiko fio parce que likolo na mabele ekutanaka na suka mboka te bokoki komona
totala ka omona likolo na mabele sa lokone tutana bara ya train po kotala ngona musika omona ndire ekenda ko tutana no etutana te mutu mususu tamso sala confiance tamso yim dalingi yo te mais okozala quand même na intuition nzamba kosunga oya koyeba mutu ya solo oyo ko confier nae ko se confier nae oyo akoki ya solo kopesa toli ya malamu epa ya mobali mais libandeli ezali yo omoni ebandeli ezali yo moko comportement na yo ezali ndenge nini faut koyeba kozala na bokatikati faut koyeba kotrouver équilibre mama na nga aza koloba trop gentil trop bête mais aza koloba ngo de façon un peu dure comme ça omoni pas trop peu faut kozala na bokatikati soki ozala na bokatikati mobali akorespecte yo et puis bamama pardon bamama surtout bino bato bozalaka vulnérable ça la formation professionnelle soki ozwaki occasion ya kotanga te ça la formation professionnelle ozala na badiplôme mpo soki ozali na badiplôme na yo ata ya moke mobali akoloba a soki nasali bêtise de toute façon akozwa mosala akozala de toute façon bien mais soko pendant des années osalaka ta cours ya français te osalaka ta mwa diplôme moko ata ya aide soignante te mobali akosakana na yo mobali yanko akosakana na yo parce kayebi ke okokende nulle part ozolanda ngai alors eloko mosusu mobali azali trop violent non funda ye pas police funda ye je vais vous dire pourquoi mobali azobeta yo mokomiso akoboma yo mpe oleki mbeka ya tikali papa sibi 600 volt papa sibi nasi message inozotinda pa bandeko bazolanda yango balanda Bulonnet TV bazolanda yo bandeko ne sur Facebook greffier international azolanda yo donc yo ozotinda message ke ceux qui mobali aza violent bafunde na police. C'est ça? Oui, mobali soki aza violent omoni to mwasi azali trop violente parce que eza na basi mosusu tala mwasi baa lokwa mokomboso donc ya pupula mobali benda azo bon bandeko eza mawa mais voilà ça se passe comme ça mais oyo azali trop violent soki violence continue faut kofunda ye pa police okofunda ye pa police te po akabola bino mais okofunda ye pa police comme garde-fou bandeko nanga garde-fou ezali eloko oyo soko omati na ndako étage deuxième étage à partir de la première étage deuxième troisième étage yango moto yampesaka ke okweya te na mabele ezali ekozala en vitre ekozala en béton yo koki kosapouye dessus eza garde-fou mpo na nini mpo soko ofundi ye pa mbila akopesa ye mise en garde akoloba na ye topesi yo mise en garde ya 3 ans topesi yo période ya sursis ya 5 ans ke kosimba mwasi na yo te kobeta ete soki ozongeli lisusu okokota prison généralement mobali ata aza violent okomona akotia mpenza mokila na katikati ya makolo akozonga moto alors au bout ya 5 ans soki bon au bout ya 5 ans justement au bout ya 5 ans na bandi ekozala bien ntango mobali moya simba oyo liso eza te okoyeba kodialoge na ye na kati ya priere senga nzambe asimba motema na ye mpo ete kimi ekoka kokota parce que boyebi na kati ya bacouple mpe misusu ezalaka kaka bino te bandeko ndenge tozalaka awa tofifaka baesprit mpe ezali le monde de l'infiniment petit existe ezali na baforce négative oyo ekoki mpe kotia conflit matata na kati ya libala okomona elle moko boy mwasi to mobala abi mais eloko nyango eswaki ngai pourquoi nagisaki boye non des fois tu n'étais pas toi-même mais par contre bandeko na ngai to changer mentalité ndenge ozali kozula mwasi na Congo ndenge baza koloba ayayaya eloko na ndenge na inango na kati ya vie na ngai keno ya koloba keno mwasi azali rido andako non mwasi azali rido andako te mwasi azali complément na yo mwasi azali complément na yo mwasi azali moitié na yo bon ça boyebi soki bozali couple bomonaka bacouple oyo bacouple célèbre lokola topesa exemple neti couple Obama le monde entier ndenge balelaka bango et puis bango mibale bazalaki fier na bana na bango bazalaki fier soki babimi na libanda bato nyonso baza kopesa bango mbote Obama nani Obama na mwasi na ye bazotanga nkombo ya mwasi na ye fin nkombo na ye pungi donc bandeko na boyebisa bino ke soki bozali mutu moko bokomi lokola moitié na moitié
les choses vont aller très vite. Parce que quand il y a la vie balobaka, seul on peut aller vite, mais ensemble on peut aller loin. Na moi si na combien de situations oyo et bébélio moi si na sauvayo. Combien de situations au monde bébélio mobando tamso mona kosi pour na sauver na yo, a sauver yo. Moi si au monde a kosi même mbila pour na sauver yo. Ndeko na nga sosola. Dialogue. Solo la na mwasi na yo. Tuna ye qu'est-ce qui ne va pas. Et loko nini alingaka. Et loko nini alingaka te. Banda na tongo, banda ko lingaye. Depuis le matin, tango la mouki na tongo. Au baluki ferie. Chérie, bonjour, comment tu vas? Ça va, tu as bien dormi? Ozoyi ba bisous. Déjà, rien que ça, bande ko nangai. Moko na poko, tango ko s'approcher na ye. Bandeko na évité okomona ke no makambo ko la différent bon meka okomona merci beaucoup merci papa Simi 600 votes toza vraiment na aso benga ngai awa donc bandeko na ngai ya Facebook balandi na biso nyonso vraiment na lingi bino mingi mais to ta ezo permettre que to continuer mission na biso à suivre no oyo nyonso aza na besoin à participer à benga biso na numéro na biso oyo ezali ya Deboulonnet TV bandeko na ngai bopesa ba sujet na bino boyanda na biyano oyo ndeko na biso tozo continuer émission na biso la semaine prochaine bandeko na ngai dimanche na asi bokolanda biso émission za tellement chaud bandeko na ngai oyo nyonso aza na sujet ya koloba mpona ntina likambo toza mpona koranger citation na biso vraiment bandeko na ngai toza na besoin ke bapapa na biso bazapi malamu maman na biso bazapi malamu parce que tomoni bandeko minga mibali bazwi ba AVC awa surtout mibali yango tozolobela mingi tosala biso toranger ba citation oyo parce que lelo soki oyo na poto ezalaki mutu mutu asalaki ou bien ebe mobali soki omoni mwasala azali lokola azali spécial mpa na yo fo oyeba kolinga ye fo oyeba kosala malamu mpai na ye après mwasi mpe ye moko akolakisa bolamu mpa mobali na ye vraiment toza wana mpona kotia unité toza wana mpona kopanza te bandeko na ngai bokolanda biso semaine prochaine bandeko na ngai merci balandi nyonso bakoti oyo bakolanda biso na Deboulonnet TV bandeko bolanda émission na kati ya Deboulonnet TV à suivre merci na balandi nyonso sur Facebook bandeko na ngai moyena tanga bino bakombo ezati parce tellement bose belé greffe international merci molobela mboka ingeta bino nyonso vraiment la landi bino papa na biso Simi 600 volts vraiment comme na suka donc ita ezate désolé okoko lo balikamba suka po bandeko bazolanda yo bazwa quand même eloko ya mutuya merci bon en tout cas il basuka na dire balabino ke bandeko sala confiance na moi sinayo sala confiance na mobile na yo omoni parce que tout se base sur la confiance par contre batata pe ba maman ke ba na comportement na yo ke ba na attitude na yo omoni loba ke libala chance eya kambala moko yo zui libala me ba misusu bazui yango te yo mobali peta mso zui mwasi ya bien ofinga kaye onio kola kaye ndenge nyonso tu me mwasi wana akangama na yo par amour bokeba bandeko na ngai boyebi mobali alingaka makasi me mwasi alingaka pe makasi alingaka mbala moko omoni donc mokolo bolingo ekopumbuka bolingo ekokende ata oye na mbongo na yo ndenge nini mokolo akolinga kokende komona pe akei na ye batata surtout batata parce que base ezali bino bato bozali chef ya famille yango wana nata kobeta marteau kote wana attention na bamama linga mama lakisa ye bolingo omoni eloko aliboso ya kocultive eza bolingo mbongo na yo te okosombela voiture okosombela ye chaînette okosombela ye okopese bambongo ndenge olingi okosombela même papa na ye lupango après soki bolingo ezali te akosalela yo nyonso tout par formalité par devoir et non par amour bandeko soki bocultive nano bolingo entre bino l'amour au bout d'un moment mokolo mboka ekozala lisusu te parce que bandeko boyebi mbongo eza lokola mwasi ya ndumba etambolaka lelo boza nango lobi bokozala nango te lelo soki supposons que boza lisusu na bolingo te bolingo eza lisusu te eh ben mwasi soki alingi osu te akokende na ye atoza na bamillion bon merci papa alingi osusu te akokende na ye mais soki bolingo ezali
bokende bosika tambongo esili mais soki bolingo ezali na kati ya pauvreté bokofanda. Merci papa Simi 600 votes, merci vraiment na présence na na kati ya chaîne episode de Boulonnet TV. Balandi so bazolanda yo bakozela yo semaine prochaine, dimanche prochain bandeko nanga oso bolandi biso. Merci natana bino bo permettre biso boyoka oyo tobongisaki pona bino bandeko nanga. Oyo azana besoin de participer à l'émission na biso. Dimanche prochain, à quoi bien on a 0 478 05 68 57. On a le numéro de Boulonnet TV. De Boulonnet TV, on a 00 32 0 478 05 68 57. Donc le numéro de dimanche prochain, on a merci Balandini sur Balandi Bisso. Bye bye. Merci Papa Nangai 6600 votes. Dimanche prochain, Bandeko Bao Zelayo. Merci. Ingeta maman, merci beaucoup pour la participation. Merci papa, merci. Merci vraiment Balandini sur Balandi Bisso na Boulonnet TV Ingeta vraiment